Lounge Music. Space Magic, Space Magic. Bakangu mpe bangankolo wa ngai. Téléspectateurs et téléspectateurs. Loyeli malamu na makambo moki. Pesa ngai moke wana okende. Mais naza nango te. Mais yango mbongo yango eti. Comment na poche ya moto oza mbongo yango? Olima te. Oza na mbongo te. Naza na mbongo te. Olima te mbongo. Na biso nazokende futa mwana mwana na hôpital. Parce que nana tika mwana akufa mpona pesa mbongo. Eh, moke eza wana pesa. Moke yango eza combien? Tala nanu. Oh. Tala nanu pesa ngai. Eh. Négatif. Tala te. Tala oyo eza wana pesa ngai. Naza nango te, nayebi sur naza nango te. Wana kozwa yaka. Pesa ngai moke oza nango bino. Tika. Kata. Yaka. Pesa mikanda. Pesa mikanda. Mais pesa ngai moke oza nango, ngai nde nakoyebisa ye, c'est moi chargé d'opération, pesa ngai. Moi eza makasi mpena na ndenge ozotoka mpena boye. Nazwi mbongo wapi ya kopesa? Papa, amende eza ya 422 000 francs congolais. So monga na biso bibakisi eloko wana, okende okei. Déjà na okata note ya perception. Moi-même, je vais couper une note avec une PV sous basement. Suka. Yo nde sala sikoyo nde na biso okende na yo.